Allô, bande konangai, ba auditeur, ba téléspectateur, pe baninga nyonso tout au bazolandangai, nangonga oyo. Vraiment, nazana message mi ya kopesa bande côté ngai ou tamai, Blaise Pascal. Nazalika ka ko présenter d'abord ba condoléances na famille ya moninga na biso Joski Kiambukuta, oya tika ki biso mikolo mileki. Na ba konzina biso pe na presi bino merci. Na nyonso bozo sala pote jusqu'à kunama avec honneur atiki libiso discothèque moko monene obanda bonsala na ya sali na bisika nyonso ya leki les en Afrique en fiesta sukisa na continental na tout puissant ok jazz pe na bana ok donc pe na biloko ya sali partout par ci par là nzambe ape misamoli monaye na boboto akufi akei. Mais pour la biso profiter par ça tikeli biso répertoire na discothèque monene balobaka motako kufaka mais maloba na bekri etikalaka toko banda kolanda ye na musala oya sali banzembo kili kili ya sali bipai na bipai matoi ekoyoka peto ko kumisa ye mikolomiso 50 ngeto kumisa ka pe bande konyoso bakenda liboso batika biso vraiment Joski moli monayo epe mana boboto biso nyoso toza sima ye ba famille bande ko pe baninga nyoso oyo tiki merci au revoir.